Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend ba herbozo la vidéo nanga. Et ça nga bino coach Fezina encore et toujours mon amboka kanengi tolobaka. Avant tout, totika papa na première position abattre la bomo inangai coach Fezina. Yayo abonné nanga pe na ba téléspectateurs passent à travers le monde entier que les bons Dieu nous protège par les sons de son fils unique. Alors tous les cas totika papa na première position et le reste ça viendra après. Totika papa na bisika na et singilami. Merci les lions de la tribu de Gidon, Zambena Koyo, Kayo, Shomasia, Papa Topesio, merci, na pe manatalo accorda qui biso na tongo na lelo, ou assister biso pendant la journée, bisika yon sotolika ki ozala ki na biso no mona barkange na, tio comme si biso na ngonga, oh Papa Topesio, merci, toza sain et sauf na mabota na biso, na eko tika si je na nga na poko na lelo, oh na lingi na sola na baboni na nga na maboko na, Nzambe ozala na biso. Batela biso linga biso na sena protection divine oyo nyonso eza ko confesser comme on na kati na page nanga to telemeli yango na kombo na le Dieu tout puissant nga na zana nga instrument pamba oyo naza ko transmettre message na bandeko tika ete malobo ko mala munoko nanga eza déjà message oyo so proclama ki pour préparer ki esunga epesa kimia na ba couple bango na kati na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend ba herbozo la vidéo nanga. Ezanga wabino coach Fezina encore et toujours. Moi na mboka kanenge tolobaka. Abonnez-vous massivement. Apanjo kwetu ici c'est chez nous. Awande panabiso kaka ndenge moi na mboka lobaka. Tozalaka zalaka esala kitoko makasi. En tout cas, lelo epanabiso Bruxelles tozana été malili na bimaki, na zaki moi libanda na se protéger parce qu'il fait très froid. C'est comme si tozana na kati il y a printemps, mais on est déjà en été. Voilà, comprenez-moi, je viens juste de rentrer na salaka vidéo balamoko natila ba abonné nanga. Voilà. Alors, le lotoye ko solo la sujet moko est très important. Oyo batuna ba couple baza ko kokandenge ni na ko maîtriser ba situation te. Mondo ya lelo bande ko mibale bele ba komi na mondo ba koti na makambo ko masturbaka na basi na mibale eza vraiment lelo tous les deux côtés toza ko décortiquer si je eza pas si peu mort parce que bana nanga ebele baza ko lela mama mobali azolinga ngai susu na mbetu te mama mobali azosala ngai susu te coach mobali na komi kolanda mobali na makasi mais sans le savoir na miso moto koyeba te wapi mobali asiaki lelo tozoya ko sur la sujet ezama pas si peu mawa ya komona être humain azo respecter son nzambe te ya komona être humain akomo dépenser na nzambe. Alors bo prêter kanga mato et kakandiri na lobaka. Abonnez-vous massivement, partagez, likez, en tout cas et ça la kitoko makasi bandeko tango oza ko partager, oza ko liker, oza ko pesa bandeko na message oyo kitoko makasi. Quelque part ame moko ezalaki na mobunga mais grâce à toi au partager les ndekwa no sauver amenaye. En tout cas papa maman simba boke biluka place vanda na kati na page na biso tozalaka na nyonso tobaka toujours que yo yaka avec précision vanda prêter kanga matoi to singa mbongo te coach Fezina lobaka ka prêter nga matoi concentre-toi tu seras pas déçu. Alors les autres ko solo la pona basio mibali bazoko ko satisfaire bango na mbeto ya mabala na bango te mobali akomaka raison on a lembi moi si akobwaka mkongo mobali azui savon na douche papa zo penser na pays imaginaire bande konanga ezali kambo moko ememela ka bato pasi na vie pe liwa bana basi o bazaka na système akomitia bango moko misapi tia ba jeune fille na nga boya awa parce que monde ya de lo ba koma na vie ko talaka ba film porno sans les savoir que film à porno mais la kana moto déjà blocage et freinage masturbation et pas mobile mais la moto vie à prasse pauvreté galère sécheresse et kota nanda kwa libala moi si na okolinge sous parce que on a déjà la moi si moi avant dans un pays imaginaire on a mari na femme de nuit yo moi si c'est masturbara on a mari de nuit sans le savoir mais yo comment un système hiver au koti na kati elamba o tie misapi yo moko tchaka ozo sopa mai na ndenge kaka ya ko imaginer o sopi mai bana basi o balinganaka boye bakate bino moko boza ko mitia déjà ba blocage na ba freinage boko zala kuna botuta lisi ba lidesu na bino bozo ganga obi oyo ki elengi mais ma chérie eba ke l'avenir eza ko zela yo libabe c'est libabe sécheresse na vie na o bo prêter kanga mato toza ko décortiquer si jo po bana nanga ebele baleli
Maman nazalaka na mobali nanga bien. Tout d'un coup mobali nanga changé. Mobali nanga akomi na ba monde mususu. Mobali nanga koma kotika nga na chambre okute na salon azotala ba film na porno. Okoyebise papa nga naza na chambre yozotala film pourquoi? Omoni akati yango bombami atiki. So nga nazongi na chambre azongeli kaka bongo mama. Yeba déjà et sanga galère ngé kota nanda kunao. So qui vie de prière ezate ma chérie. Galère si galère beaucoup matina niveau séparation. Mi bali boyo kaka soni. Papa ozana mwasi. Soko zoyo ka Jessica de kitoko te. Memela ngaye na kati ya page ya code face na ko pesilo e maté na ko former ye. Ke na place ya kozwa savon na ko beta o me ma sécheresse na kati na couple na o bande ko za kitote. La même chose pe na biso bana basi. O tozala ka olingi ko bala te. Ozaka kana ko pona ka bilonga mobali yo koma ko fabrika ko ya mobali yo olingi kaka mobali yo azala boga ba paquet vimba ye mobali wa vimba partout mibana mike bazo epana olingi bango te mobali yo koma ko pesa mobali forme elongi ma chérie été hiver printemps automne yo ana na kati ya kweti na yo tikalaka na système yo wana pengonga nzambe koye kutoka na système ya na libabe mashiro obalaka te po deja mai wana yo moko mibimisilaka yeba deja bimisaka ngo ya pamba te mutu nde ayaka ko beta yo mais ce que yo pensa ko kazi ne ditam sozo kotsa copine no moko na mutu tozo beta na etele o tonton etele toza ko beta na ma ebimi bande ko fe ko éviter makambo wana mama soko lingo mona libabe ya vie kota na monde ya masturbation kota na monde ya lesbienne ba ko yebisa yote okomi monela yo moko na début ozala bien amon ki okota na ba monde ya mabe wana ba pesa ka bango ba mbongo oko sentir ngo te mais kaka na ndenge ya normal ma chérie tu ne feras rien parce que c'est comme si yo moko mi bengeli sécheresse na vino ya ko s'installer bozo comprendre bana basi ebele yo babali baza heureusité mibali na bango bazo décevoir bango mibali bakoti na monde ya masturbation mobali aza na mwasi na mbetu mais awe kasi mwasi elengi te mais okoyoki elengi ndenge nini parce que yo oza déjà na mwasi moko na pays imaginaire omibetaka yo moko déjà savon chu mobali penzo pakoli savon na maboko papa mutu wana lidusu ya bino mibali basi masube bimaka savon yo kende kopiki ata yo te nzambe na nga bomi oki na kamawate siko tango kozwa mutakala no moko komi kobeta ngo pakaka ta même pas honte hein ti oki osopi mai mutu nzoto na nzamba sala ekota na kati ya nzoto moninga ni mutu esala mouvement ekota ebima po oyo ka sentiment mais yo na maboko no yo moko na savon okoma kuna pakaka ti osopi mai ogangi pe na koganga papa yebaki yo mutu sala ka makambo wana et sanga ya passe nge kota na vie na yo sans le savoir soki oza na vie wana kaka ya kobeta ka savon tala vie no malamu ndenge zalaka okende bo musala esimba tozwa lelo musala danzimo babingani yo etambola bongo parce que za libabe sur libabe etambola bongo mutu abeta ka savoir lo bateke onga vie za kitoko lokuta amoki aza mutu asimba bagboa la même chose pareil na biso basi baso bazaka na makambo alingine mobali te misapina ya kina kosoma mitakala plastique ngana lobaka mitakala na plastique biso bana basi tokena misombela ba pare wana déjà envoûté tiana na ngona mutu na moi sinyo so kina kosomba mutakala wana ndenge bokoma ko benga ngo vie tarza bo pesa e kombo mobala zanga nzoto mobali ozanga mbanda otambola kana yo moko partout problème ezate ma chérie ozana mbanda to tambola kana yo moko partout en plus yo moko za ko luka dimension na yo mama yeba ke déjà mi sombeli yo moko démon ozana epeza ovandisa ya permanent na kati ya ndako soko tambola kandeli na kati na ba trousse na yo po okenda kana e partout mi beta ka yo moko ma chérie yeba déjà ke oza déjà na démon na yo moko mi sombeleli ye moko ndako kunda yo parce que wana kozani na besoin mobali te or moi c'est single face na mobali pour bozala penza bien mais yo kenda ko misomba mutakala no moko ebimisi ba misisa na plastique ne batia na bino na ba produit basala ki na biloko na boyeba kate milimo nini batia na kati kuna boyeba te yo kozwa kaka ngo yo brancher na courant eloko ne komi ko sala wana komi kuna bana basi mokileza mabe mokilo soki o comprendre ngona moto zaka na vie aloyenge omona mokileza normal okomona penza mokileza normal bande kunanga ba papa na ngai
tolongwa na monde ya masturbation ezala basi ezala mibali bandeko eza facile soko soko tina monde eza kwa monde ya drogue osomoni osimba ka ba hero na minute muki oteka mwa mbuma misa tuza déjà na $3000 oteka mwa mbuma mibale misa tuza na $4000 mais pour longwa na monde esenga ka toute ya volonté na opena nguya na limo santo parce que yo moko okokate pour aussi okoma na monde oza na facilité mobali azala mwasi azala okosi satisfaire yo moko alors ça sert à quoi le bolongwa na monde na mais yo moko koyeba te nini ala longe kokomela o basi ebelo bazolela mobali na simba kesu na mbetu te mobali akoma ko beta ka savon ye moko oza mobali nanga na ndako nga na yo mari otinga misa pete na musapi siko papa ndenge nini yo kokende kokota na kati na douche ngai nazoyeba teke ozo beta savon kuna na okaka okangi douche mobali nanga yo ke okangi nanga douche na likambo nini atali kwanje ezali kolo ya fesi kuna ngai fe na yeba pona mwasi nao siko okoti na douche okangi nga porte ngelo bani siko ozo beta savon yo moko bandi konaza koyoka makambo na koki koyoka te basi baza kolela ezopesa pasi na mawa papa na biso mondo tozokele nango lelo wapi bisengwa mokilo nyonso tokotika toluka royaume ya nzambe na ye nanga okoma mama pasteur te me nazomona ke bande ko ebele toza ko se conduire na berere bana basi bakoti na monde kolingana bango na bango ndenge pe tokomi na mboko baza koautoriser bango bakoki même ti ko adopter bana bandeko nyoso teza ya koanclame yango lelo nakoma komona partout basi na basi babalani bakoma betela bango maboko mibali na mibali babalani babetela bango maboko binombo si bomona place pede ya kufa bande komona kana ti soso abela kana elanga sima nyoso epola bango mais ça fait mal ya komona ke mutu aza kokumisa mutu azosala musala wana toza kokondane bango te lelo mibali ya mabala okomona mobali azomemela mwasi na ya ndako camarade na swadi za camarade mobali nanga nzoka bakoma mwasi na mobali mbanda na yo zobenge camarade ya mobali nanga mibali ebele lo bakoti na monde na ko beta na sima bango na bango mama yo oza koyokanga oza na situation wana quand tu fais na ndelo kwa kosala te esengi kaka tozo jiji na biso te ma chérie sambela sans vie de prière au kolonga mobali no na monde wana te pour mobali akangama na film porno mobali atalaka porno ya ba mibali na mibali siko ebisanga po eloko ne côté na mutu mobali avanda ka di lundi au dimanche liboso ya télévision pour na kotala porno na ba heure tardif azola ngoti na ba abonnement wana mobali malamu wana mobali mabe pour mobali wana esprit ni les na kati ne parce que yeba déjà mutu atalaka film wana azaka déjà na esprit mabe parce que film na yo sisi otala ngo esenga ka ofosa l'action soki mwasi azate ko beta savon soki mobali azate ko mitia misapi et siko ça sert à quoi ça sert à quoi basi na basi bakovanda bazota la film yo suka na suka boko suka bo matila na bosali ba makelele ndenge basala ka makelele na siko yo yebisanga koluka sécheresse likolo ya sécheresse makamono to ezala kokangama soki yo sala yango ma chérie bando senga nzambe bolimbisi les rêves humains to se conduisaka na bu jeunesse na makambo belé to kuta na ngona vie ba déception et conduire na banzela mabe mais tango conscience bo moto esali mama leka kene na sa 30 grâce à moi ya mwana na nzambe senga bolimbisi parce que to yebaka te nino toza ko milukela biso moko na vie okoza oza na olelo bien lobi kuna makambo moko za ko poser yango na vie na o sans les savoir yango moko ndeko condamner yo mais yo zo mona ngeza normal. Tu trouves ça c'est normal parce que ils ont normal et les kanango l'auto matelana le lona butune to la betu moko le auto ko betana bo pesa na bali babe bino na bino basi mibali na mibali ba koma seke basi bazai susu ereze na banda kwa mabala te basi bazai susu ereze na banda kwa mabala te a majorité basi ebele ba olela mama tango moni mobali noza déjà na makambo wana il faut lukelongi nzambe mobala malamu atala ka film porno te mobala malamu penza atala ka film yana te parce que film yana mena ememaka toujours mutu na ekobo olinga to kosuka ka na ekobo okosuka kaka na ekobo soki obeti savon te soki ozaka na mwa petit mushina no libanda oyo kinda kokonyata ya pour kotala film yana soko za mwana mwasi okovanda kotala ba film yana oko finir komiti ya yo moko misapi et bandaka ka na débit yo komo matela baninga no basi oui tu vas finir comme ça bande konanga basi ba papa na ngai nazui ba message yo mama lobelela makambo yo toza ko souffrir na ndako mabala mobala zo boya yo me yo moko zo tala nzoto ba parti nzoto njamba keli yo wa kitoko me oboye na nini
oza kote ya biso to sukola nzoto to bongisa mama naza propre na se parfumaka na koma kosomba ba parfum nanga me mobala lininga te mama eza milimo luka lukelongi ya nzambe parce que mobali yo landi na chambre ozozela mobali na mobala kangabi na salon okoya bomoni abomi télévision mais tango yo zaki na chambre télévision zoloba na salon seka zota film mama be ma chérie e aboyi yo tala ngona ye soki asilisa na koyebiso ake na douche nzoka ke ko beta savon siko tango mobala azobeta savon monga azobenga molimo nini na kati na ye ngana osiko fe topoza na ba question tango ya koti na douche ake obeta savon milimo nini ezokita na kati na ye ya komona kaka mutu moko na créer na pays imaginaire boye na beta kana opasser gloria moko boye nzoka za gloria te mami wata penza mobimba femme de nuit ayela ka openza obeti ba bo ma ebimi siko mai naona tango eza ko bima yo kanisa ka mai ebimi ka normal boye bango ba récupérer ngo baki ko sana ngo nyoso ba ko sana ngo sécheresse passe koti na kati na ndako na galère sang elanga ya pe o ka penza souffrance koti na vie na pourquoi yo moko fungoli porte comment yo za homme maro ba no kilobeta savon comment yo za homme mari okoma koyambana kana mobali na muni camarade na ona nzoto bokoma ko simbana ka ba poitrine ya bino mibali na mibali yana sens te comment yo muninga no mwasi bokoma pesa na bizu akati ya munoko yo za femme mari bandi ko seki mokile komi mbilinga bato bozana ba vie de couple il faut ko lukelonga nzambe batela bana na yo batela couple na yo sans vie de prière ma chérie tu ne feras rien. Pour diable, azako kendele ko détruit partout. Mate ya kitoko boye boko zalate. Bisika sanitaire ko finga na ba sanitaire ko finga na eza ndeko na bino bokendaka. Tango bazako te bino makambo eza ko sauver ba couple na bino bo tia ba vite o. Boko ya te o. Boko sale loko te. Communauté na ngeza ka participer mawa. Mais tango ba galère zo ya boko mo luka batu. Mama Naomi na sala nini? Mama Naomi anelo ko sala tenga na za ote ya kabino. C'est à prendre ou à laisser. Oui. Parce que moi, si on déjà mon bal a bêti 6 mois, 6 mois, mais mon bal il a un autre tolo moi était marqué toko. Papa penza azalaki a beta kao penza tatami a kitoko mais tout d'un coup papa changea. A comment que le colala depuis 23 heures aux zélé ya oko tolo na betu na 4 heures. Et pendant tout ce temps ça a quand na salon on t'a un film. Mais tant aux on fait na za ko beta ba borna eh. Zo beta ba borna parce que l'esprit en a déjà parce ba koti ba vandi. Alors mobalo déjà zova na zota la film ya mibali na mibali bazo beta na tatami aosuka wapi akoza collègue na musala aosuka wapi moli mwana déjà ko kota ye akomi ko tirer regard vers baninga ne mibali akofini soit yende apesi sima na ye to soit ya komi obeta batu na sima yo oza okome chantion na ndako aussi mbote ma belle. Alors arrête de pleurer, arrête de vous inquiéter, cause en a souci te m'inquiéter de te yo kimela kande na vie de prière pour papa c'est à pengui. C'est tout, c'est clair. Tolo bango ti wapi. Mobali mwasi azoboye na mbetu. Histoire ona otaka kobeta na page na nga na TikTok. Mobali alobi mwasi na nga mama soki na simbe efeka ka ganga. Oh, tikanga na lembi, nanani. Okende kwa koteka kozaka na magasin mama zongi na ndako kipe mobali nao. Mais mwasi azongi okipe mobali na ete. Mobala lembi pe okende libanda. Abi mbongo naza ko gaspiller libanda mama. Eko sunga bana na nga na ndako. Koma mama bana na ngai to sai 17 ans de mariage. Nzoto na ya lingaka te na ti ata misa pe lingaka te na fibe na se ko basi ne bino bolinga bal lécher bino na se. Moi si alinga ke loko te mama na sa ni ngai se papa c'est clair. Moi si so ka so compliqué mobile na kati ya ndako. Il y a des choses. Soit azo ko solo, soit tu la ka e bien te. Alors, ce qui est le maman, nazana makasi j'ai 50 ans, na ko kenene ata 3 na butu moko. Mais papa tindelinga photo ya kotala mobali boye, otali villa na bango na kati na fille d'ici de melobi, papa mbola mwana mwasi na mobali. Ma voiture batandeli bino pa maman siko likamboni, mais ce sont des envoûtements. Moi ça comme beta nzoto na muninga na ye mwasi. Alors, et qui misaka sentiment que mobala za pembeni na. On se comprend? Mobala rosa pembe note ko linga ete okoboya okomoluka ba des fois mike ba maman il faut faire très attention. Ko linga to kota na piège moko boye okokanga mama obi makune koma ba délivrance ya makasi. Alors babilo message voit les mois de loin. Il faut ko éviter ka ba film parce que ba tumusu ba za ko vandi bo pia ba tindele o lien o fungola boye basi na basi bazo le ya na nasi. Okovanda bo lien pia ba tindi bo mibali na mibali bazo beta. Alors soko koti na rythme na ya kotala lelo. Ah natala kaka lelo eta mswedeki lobby yo pongo ko poko luka oye ba site ni na ngo ba diffuser biloko wana ya gratuit
okokota pe okomi na système wana système ane ekoti siko o installer milimo wana na ndako no mobimba bavandi bakomi siko kokonza molimo nao alors okomobi ngapi moko na meka ndenge bango baosala omeki lelo tia otangisi mai ezaka nde bien boye seki ndenge owana zosimba muningane na libere boye seki ngapi soki na simbi etele simba omone ndenge esprit yango eyaka ebandaka bongo petit à petit ti okomobima na baningano basi alors mobali na ndako kolinga isusu te pareil aussi chez les hommes batindeli mobali video ya mibali na mibali moto azobeta muningane mobali na sima mobali akotala ebandeli ti suka lobi mastana na musala na mona kaza kanjoto gbegbe na mikana ngo pusa na pembeni bazalaka déjà basi ba planifier le pe bato ko kende kebo esimbi bambande na besoin molimo na siko sécheresse ko tina vie ndako parce que boko banda loba disquite moi si akomi moi so soki moi si ba ko kende libanda kei infidélité ko ti suite à quoi mobali nda fungoli porte ba papa na nga il faut faire très attention conseil est très capital pour na batu nyonso bo mettre en pratique maman bomba couple non na vie de prière bino bolingaka mate ya boye te mate ya boye omona ba vu mikie mate ya kofingana mate ya tatami wana boye noki boye kotia ba commentaire mais tango ba vie ya couple na bino za ko bina boye kwa boatu na kati ne bale bazo ebisa bino bo fungola miso yo boti oza mwasi ya libala to boti na te mama avola les faux sambela bengana milimo mobala tambola ki pendant la journée milimo boni ya mabe akutana ki na bango alors bengana bango bakota na ndako na yote encombler ndako na makila na mwana na nsambe pareil aussi avec nos enfants bana bazo kende classe moboto ozo protéger bana ba prière ti yango ba couple lelo ya monde lelo komi kaka lelo bolingani lelo ba moni yo ba bali lelo lati voile dans une semaine voile bois kami alliance longo na misaki ba yango pe yange ko imbala moko alliance kei. Pourquoi? Parce que vie de prière exatée. Vie de prière exatée. C'est que bobala na kika par sentiment diable ya sakani na bino. Bozala ki wana ke fondement ya couple na bino ezala ki ya nzambe te. Bozala ki na bino ka kolokwa boatu na kati baliza bokokwa te kaka bongo. Ba mama na nga mwana mwasi nyonso soki olingi construire vie na yo il faut kokangama na nzambe botala histoire lelo ezoleka na Côte d'Ivoire na otiko sa yango débat na kati ya TikTok bato baza ko condamner José nga na ibisi bato soko za muto za na sagesse na intelligence oko condamner moi si libanda te moi si libanda za de moyibi oui effectivement comme moi je suis là je peux même pas na accepter na mona moi si libanda ya boto langa jonanga et simbate no telema siko ko telema ndenge nini atakande zandengeni ma chérie ko cédé te mais la dame elle a cédé ye moko afungoli porte na vie ya couple na epe accueillir cédé atiki mbandane azoyemba quelqu'un laisse d'autres prend engelo banini yo tiki muninga muswa kozwa a cédé mais nga na saleleka batu na pesika batu selon oyanga analyse nenga na saleli na ego ebisa bato na lobi bandeko bo condamner mwasi libanda te me bato ko condamner bango eza mwasi na mobali po ndako wana ngana bino tolala ati bango moko ba yebi ni ezoleka na kati ya ndako na bango couple wana ba ivoirien wana parce que moi j'avais suivi cet homme là na plateau na bango moko journaliste a posé ma question obota na José oui mwana liboso ye moko lobi ezaka José moko te na boti na fille moko pe za la France alors pendant tout ce temps tu avais subi ces douleurs-là. Mobali nga boti na basi mi balé libanda. Tu étais d'accord, tu as supporté. Alors, ba yesu ko bakisa mususu, ndele loko cédé maman. Mais tant que nga muto on aza na monike, maele nange salaka, na vandi, na analyser ce dossier wana, na décortiquer yango na lobi non. Pourquoi on va condamner la dame là? Oya libanda, muto ko condamner zane mobali na mwasi. Parce que mwasi, oya mi bengi femme légitime. Moi c'est oyo ka femme légitime oko cédé maman. Pona moi c'est libanda, oboti na mobali nanga. Mais maman yo mo supporter moi na nae. Soki mobali nanga opeso mbongo na kuzunga na ebati. Aza mwana na oboya été. Mais yo maman ne croyez pas que moi je vais céder mobali nanga po yo zwa.
Tu vois? Alors, la dame, elle a abandonné son mari. A tiki couple, c'est comme si a déposé contact à la voiture à qui? Alors, quelqu'un d'autre va venir prendre la voiture, démarrer, c'est tout. Hein? C'est tout. Parce que, c'est... Oh, makambo banda ole kanakati ya couple wana ngana yo oza kolandaka to ebité. Parce que journaliste na tuni mobali yana ebisi à lobby. Ça fait combien des années vous en avez vie de couple na bino zo simbate. A ebisi non, je vais t'épargner de ça. Ça fait longtemps, mais je vais t'épargner de ça. C'est ma femme, la mère de mes enfants, je la respecte, mais ça fait longtemps vie de couple moi c'est na mobali na mbetu ezara souté. Mais on vivait même toi. Alors, muto azana mayele na boanya. Oko réfléchir te akoyeba ke mobali wa zolo ba makambo eza na nzela. Hein? Oko réfléchir te. Ya komona ke mobali yo makambo alobi eske alobi makambo solo to alobi makambo eza na nzela te. Eza na nzela te. Jonathan regarde Brian. Jonathan, regarde Brian. Désolé ma famille. À cette heure-là, moi, nanga mouké a tungisa ma casse na porte. Je suis désolé. Yaonga na ebisa ki bato. Est-ce que moi si wana, yanda a se comportaka dignement na mobali nae, envers mobali nae. On ne sait jamais. Toyebite. Mais mobali alobi nazo respecter moi si nanga et maman bana nanga. Mais et sali mikolo ebele nga na e moi si na mobali na ndako ezala esute. Mais tu vas nous vivre ndako moko. Mais aujourd'hui mutu nazo vivre les à José. Mais pourquoi vous condamner José? Parce que na peske exemple muke eza na basi misusu na vie ba eba o pardonner te. Mobali na ko sala mabe. Maman soko so pardonner ki a liboso ya mibale. Continuez kana ko pardonner kene na rythme wana parce que yo mokondo la ki se ko pardonner. Pardonner mais ko céder te talabana. Oso comprendre bandeko to sakana kana vie ya bana te. Tango to sangi saka bolingo to beti tatami ya solo ozui zemi tu vas aller affronter 1 2 3 4 5. Tu ne peux pas jouer avec les âmes de ces enfants-là. Non. On se comprend. Et le kolelo est matisi makambo na sur la toit et zabana. Ce qui moi c'est nazaki na bana te mutaga lobate. Mais la dame elle n'a pas regardé l'avenir de ses enfants parce que bana basi bazana kati bi mo boyebi affectueux à moi na moi sina papa. En plus, en voyant des photos des enfants, papa, il était tout le temps présent dans la vie de ses enfants. Bah, Caleb, bisous. Et tout ça, ça va le manquer. Est-ce que maman, du temps pour réfléchir, tiens, ok, nabana. Pour moi, c'est Alibana. Ma chérie, tu as cédé. Mais non. Mais il y en a les gens qui n'arrivent pas à comprendre des choses et bien analyser, bah, ils vont condamner. Oh, pourquoi? Non, côté la José, non, côté le monde, bien, je suis pas pour ni contre. Mais na sali analyse nanga selon ma conviction na condamner José te mutu na condamner za moi si na mobile pour ba kumbeli couple na bango biete moi si quel que soit kanda ezandenge nini ma chérie au quoi abandonner couple na ote poti ke la mbanda bisika et puis biso basi ebele awa na monde ezala ba bikolo misika basi ebele oyebi des choses à moi si a star ma chérie kanga matoi maman na ngai kanga munoko lata lineti ya noir kotala kutu te o balobaki balobiene ba juge ba paparazzi kotia bangote yo concentre ton na couple no tala bana na. Parce que okoyoka bakoloba bakoya na bango ya gratuit pour ba luka ko déstabiliser kaka bango na nde bazolinga bakota mais ceux qui osa digne osa dynamique ovandi ozo ça la sagesse na moto akoya ko détruire couple no ansate mais quand toi tu abandonnes bango ba ndai ko zilande bakota yo kasi ti José aboti bana wana abandai convier couple na bandakala alors tant we moko pesier accès na lebi na tiki ya osala ni aya weli simbala moko azui yanga komo embele banzembo. Je suis maman. Yo kanisi mutu ni na ngwa sepe ba arracher mobali ni na mwe makasi no bakende naye. À moins que yo moko ndo lingango comme la dame elle a cédé. Mais ngana o cédé yo nga mobali te ma chérie. Okoboko la bana na yo moko. Eh wana kutu mobali street na komo kangele makambu nyonso obimate. Mobali nanga so ina bana ko lamba e na belisaka 13h et comme sundi ba nobela midi pile asi allié.
yo siko pesa isusu affection na mobali no makasi ye moko mutu ne baluka parce que mibali bazala ndenge ya wana bisa bino basi comporte-toi bien na couple na o eza na biloko na utai ko bisa bino misato epusa mobali libanda mobali soki azano ba problème atrisha ya senyo bolimbisi mais yo lobi ngane na nga mutu na limbisa kati na kanga akanda o ya suka obandaki ko préparer les petits déjeuner na tongo okomo boya po anini oyoka ki to asente mwasi libanda na mbeto koma kolatele gingi obana kolala mutakala bolumbu lala isu bolumbu te ya misato mama opesa ke biloko kolia te déjeuner c'est à part déjeuner c'est normal avant que de musala faire déjeuner mais tant à cause de faire dîner normal ali akango esute pe likolo nango so tobi to bakisa 4 mais akomi mama na ndako kozonga boye azana ye isolé solisaka ete vie à couple za isusu te pourquoi parce que autaki ko bota libanda mais maman tout ça mobala opé sa raison akobanda obabi na place na kene kuna basolisa ngate na telinga nanga ka libanda boye komera ola na kena kotana la est-ce que na kosi so na kosi botila nga na commentaire siko ngai na yo muto za ko se comporter bon na ngazo pousser mobala ke libanda yoti siko kuna place azo kene ko telinga na ka luka biloko akolia mama soki akakuta na mutu moko abeti etatamize mekoti encore pe basi libanda lokoso soki abana ko envier mobali no bandaka la couple no bandaka la zemi kake kota mama esidi aboti bosiko mobali tanga wamuna babote ya kobwaka pe makila te ezana mibali misundi basundola ka misusu baboya ka otika makila na bango libanda ozo comprendre alors maman toluka to se comportaka bien na ba couple na biso bande kwa basi ozo comprendre place ngana condamner ndeko na nga ya mwasi mama ya bana a céder pourquoi il fallait pas ma chérie concéder te maman José aboti oui José bota na yo ngana femme légitime maman mobali nanga ko bouger te yo ba ko banaka ko pesa kombo ngane na o gérer tout là qui ça y est c'est moi je suis la reine banda siko ko pesa mbai no so affection makasi soki eloko mo bandaki ko beba na ndako mama mobongisa mais yo la kisi ki wa muto akanda okumba mila bana 5 okay lelo na toi lelo yango deza ko réunir toyo kanani toti kanani bato nyonso ba pesa ba analyse na bango menga pesenga kina loba pe tant que na mopandisa ngo pe na koti na monde ngo na sali po yanga ya analyse na bimiso yanga pe na lobi non ne comprenne pas la dame moi ça libanda ne moyibi oui c'est normal azobota na lokoso mobala bato po amoni ki mobala na mbongo asta mais yo moi ça ndako pourquoi ko céder nga na pesa ki exemple soki lelo ali azalaka mutema munene te mais didisto na qualité na komona ndenge ba danseuse wana ya mipiko ya banzoto etonda ndenge banturaka mobali na ye soko za na motema to omela ta poison mais moi si wana zaki poser akolisi bana pareil aussi à maman si de jima pata komona tuma bana mike na babina rapeme na wera son bakambasala kana TikTok kuna na photo a wera son soko za na motema te ko vanda te mais si déjà ngwanzama wana zwa kimia tia ba glace na motema vanda pour aider des andenga mino ba petit nyonyo ba petit mo ba salité bo ya bo régner bo le kangai c'est ça une femme montre-toi la maturité balo baka la femme sage bâtit sa maison quelle que soit douleur maman kolingato la tiango libanda bino bosi mo mona kolela ya baleine jamais a inondaka kuna na kati ne ba bo éviter baleine na tout na kapia zoka ka yoka la douleur alors moi si zala baleine na kati balé ko la ki sa douleur non na mokilité siko makambo ezalaki ya couple bimi libanda mutu nyonso alateli yango to jiti yango to yoko bimisela ba analyse ya boye selon ngai na lobi mwasi wana il fallait pas céder angaki atala avenir ya bana naye ozo comprendre eza poto te okomona penza boye mundele na ne azo katelo ata ba 5000 ata mobala za joueur mama mais na ba Afrique wana quand même ko galérer moi muke ozo comprendre mbongo ngo combien touchaka ya salaire aza soki na basi mi balé susu libanda oya France ya kosenga pension alimentaire José bana alia yo kuna na weya 5 ata za na salaire à 50 000 et kozala kaka insuffisant ma chérie c'est toi qui gères ça pourquoi t'es parti place nga na condamner moi c'est ndako yango wana mais mutu moko ta kolinga ba botole mobali ne bande ko nanga basi toza na bizaleli ya malamu na ba couple na biso ata problème ezande na mobali luka ko lukoza la calme luka solution ko luka ba juge andira te bala telo ba tonge bango ba kondana ka ba tuna jugement par défaut problème anda kuna o trouver yango solution yo ata famille no yeba te
Mais basi a lelo boza kaka soki kaka ndinja sumbi chou opumbwe. Mobali asali mabe maman, mobali aza na vie de prière te. Ka ndenge José moi ça naza mi piku bongo atonda nzamba tondi sa e partout bongo. Mobali na ko sauter José. Nzela lino kitoko evanda lokola nzelu. Mobali pas sauter fait mobali ngwe faza la za penza mutu. Allah la kana sina makila na mona na nzambe butu moya. Moi c'est azabongo. Sikoyo yebisanga komona moi si mi pende moi c'est ambinga géante à telema. Mais maman, yo kaka soko za mukie wana tonda na bisika na. La kisa ke zande ngande première dame, yo za la kitoko ndenge ni mashiro kotati. Na on cede te po na o. Bota na maman ngai nde na on gérer amenae. La kisa capacité na o mais ya cede to sani. To la te na ngo bato jibiso tout ko analyser to bimisi. Siko wele male yanga coach face na ozo kote la José nga na kote la mo se ya chiza libanda nga moko ne na zana la lion no yanga mobile oboto lete. Na partager pété na partager na kobatama ya visa bo simba te ngana za egoïste na kabolati. Voilà, c'est ça. Alors mukena zaki na ngona poko na lelo ya ngwana pona bana na mama na ngai. En tout cas, likez, commentez, partagez au sauver à moko quelque part où ils en a besoin quand tu fais na maebingati. Mais yo za déjà na ba vidéo na nga sungae. Vraiment que le bon Dieu soit avec nous tous. Quand ndenge na lobaka, abonnez-vous massivement. Apandjo Kwetu ici c'est chez nous. Ande Panabiso. Merci beaucoup ma famille et à la prochaine. Bye.